tangu malamu pona koyoka mwa elendi selimoke nesima tokokoba na molulu na biso. Amen. Tofani kimia tosei na mosai na Nzambe abondeli pona exhortation. Seigneur, ma commune au Saint-Élobie, peuple sans révélation est une peuple qui est mort. Moi, dans la yoga, tellement, on a compris sa biso na kati ya révélation na journal de nous. Tika o utiliser punda na yo na ndenge bokamwa. Kolo nani o avemi mokumba na yo e bomba tepa. Tika ete Saint-Esprit alata ye, aloba na ye mon côté. Yo dans la simple instrument, simple canal. Pour la diriger les pamboli les bosses à peuple na yo. Nyo c'est ça la malokole kani yo. Na kombo na Yesu Christ de to bonne libole. Amen. Alléluia. Amen bana Nzambe. Nzambe azamalamu. Nzambe azamalamu pamba tie. Nda permettre ngai na yo toko makati na sika. Amen. Tozokende koyoka liloba na Nzambe mwa muke elendi serioyo. Na kolinga opesa ngai litoi na yo. Lolenge yo witi na ndako koko makati no sika za pambate. Ezana moto moko nde abengi yo. Alléluia. Ezana mobali moko nde abengi yo. Eloko na kosenga epai na yo, yo zala na kondima. Kondima eza eloko moko to arme moko ya motuya. Kondima eza na eloko oyo oza na elikia te, me oza kondima ete lobi na kozwa eloko boyi. Kondima eza tina moto aloba ete ata boni ata balobi ete sika na bazozwa bato na musala, me pona ngana kokende bakozwa ngai. Kondima ezomema moto ngai ata ndenge nini ngai na kokoma poto me akokoma na poto. Nazalaka na mwana mwasi moko na parosi na ngai o nazalaka kokamba mwana mwasi azalaki kotemoye tango nyonso kati na bomwe na ye ngai nazoseka pe azalaki mwana o na bokole na kati na ndako na ngai mwana azotemoye boy abi papa ndenge nazawa na kobala mundele na tali epe na forme na ye na mwana oyo penza bala mundele ma uta wapi aya kuta yao na samba. Alléluia bana Nzambe. Mwana otango yosa soloba sima na ngonga aya epa na ngabi papa wadilanga Nzambe suka taka nabala kaka mundele napi ese mundele awa na zamba awa azalaka wapi abi papa nazaka kana ngondima ite na kobala mundele yoka kondima na mwana mwasi oyo likolo na kondima oyo ezomema ye kino Nzambe asali ete mondele aya pe abala ye ezalaki boni na ngonga ya deuxième république délégation baye babingale mpe baye ntango baye bakomi mwana mwasi oyo azalaki kaka pembeni na nzela azalaki koteka mikate eloko na kokamwa mondele kati na motuka bazoleka na cortège me miso na mondele eke komona mwana mwasi wana baleki bakei mondele wana asiporte te asengi nzela azongi nsima na bango tango azongi aye kokuta mwana mwasi oyo abi mwana ozalaka wapi abi te tandako na biso ezalaka keke pa abi ngai naza na bosenga nga nakoma na esika wana. Alléluia bana Nzambe. Tala kondima ndenge memi mwana mwasi oyo ewumeli te likambo nazotemoye eza eloko esalemi ngai moko na kati na ndako na ngai me nalibote na mwana mwasi oyo ezalaki kaka pasi bato na kaka eloko balobaka ete
Joseph moko kati na libota akobimba kaka. Kati na libota mobimba esengete Joseph azala pe. Mwana mwasa aye. Nasi tukabango na mondele bakomi. Abi likambo nini? Mondele awuti wa. Abitala Mose pasteur ta alobi boya. Abi likambo ekoki na ngamba kote na benga baboti na pe bazala. Ba ye to la poli. Mondele asuize la ke berzi. Si mana sasa moko mondele aye. Basali makambo na bango nyonso ya famille ekoki. Bayaki kobala mwana mwasi wana. Haleluya. Likolo na nini kondima. Ndege yo yekati na sika singeti oza na kondima. Moto amengi opo yawa eza Yesu. Oya sana pièce de ressources na loboko na ye eza kaka Yesu. Ebongi yo ndafungwa motema na oza na kondima. Soki kondima eza te ekozala malamu te. Ipo tembola kana kondima. Eloko na moto ya kotambola nde na kondima. Mwana mwasi atambola kina kondima. Azala kina elike ete bokolo moko akobala kana mondele. Kondima na ya memi ete kina bali mondele. Na lingi na ya bisa yo kondima na yo mema yo kina na esika probleme na yo zali. Esika yeso tungisa yo. Na so memate kende na kondima na wote. Ata boni, ata bandoki amo baloka na tege nini. Ya boko na leweza ya ngai. Bakanga na zera musala tege nini. Me ya lelo eza ya ngai. Ya zala kondima. Elia kona sasa ngao zala na kondima. Taki yako zala kondima. Okomona nguya na nzambe. Okomona loboko na nzambe kati na poka na lelo. Poka na lelo ko zala ya yo. Okobima kati osika ndego yete. Alléluia wana nzambe. Chapitre 3 verset 16. Totake kaka makume wana kama moko tokangi Biblia. Kondima za malamu ndeko. Soki kondima za kati na yote. Okoya kati na sika obetete. Watu wangu bazana nguya te. Zoka ndeyo zana kondima kati na yote. Eloko zalete yote bate. Moto abenga kati na sika za Yesu. Pasi ongana yana ngo na kopika. Pasi yana zana ngo na bigi deja. Ate no pasi ate na bikote ate na sina bigi. Eloko zali oza na kondima kati na bomo na yo. Nous lisons dans Jean chapitre 3 verset 16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Alléluia! Yoka! Kola lobi! Azanza bena bino! Aligi bino na koleka! Abi yenen! Ye kondima lilo banangai! Gai na konzela ilogo moko na ye! Eseke uzara na kondima! Kondima ne kopiki sa wakati na zika! Soki yo yaki pena mutu! Yo zala na kondima liko na ndeko na oye na ye! Soki kokiko robate! Yo zala na kondima! Loba kolo! Nazana kondima kende kwa nago kupika! Lipa mwana mwapila ozala na kondima! Soki ozala na kondima te! Okobima kala seka odego yoye nango! Mena timete yoza na kondima! Batu yose ba oyena probleme na bango! Bakoza lopiko na kombo na Yesu! Na lobete ba yose bandimi! Te bako pika na moko na lelo! Babeti na Yesu mabako makasi! Ata yo pesa ka demande na yo ya mosala oza ka solution te lelo za lelo likabo na yo pe otro fungula motema oza na kondima kondima za loko moko monene bantu bayebaka yango te eboki ozala na kondima soki oza na kondima okomona loboko na Nzambe moko na lelo
eloko moko ebenda yo libanda te makanisi na yo na libanda te zongisa makanisi na kati na sika opende eloko moko te okanisa su nzubu kuna na ndako te okanisa su koteka te lobake na ye pe na yo kolo na ye koluka kopita na ngai tala oume na pasi na yo melika bazalo za kondima pana nino zotika na situation wana ebakete yo pika na mokona lelo mobele yo kungula motema na yo zala na kondima kondima neza eloko momoko ya motuya na bina motu soki ozala kondima te eloko moko te moto na tembe azala eloko te zala lokola toma te tomani yake amona na miso de adima te sepela nako ndima pate omona bina lebete esengo na baoyo bamona te mekasi bandimi esengete oza na kondima aleluya kolosa ya kumama tika ete zambe apambola moko na moko tubakisi kometela kolo Yesu Kristo maboko makasi makasi makasi. Alléluia. Gloire à Dieu. Balebisi biso na oyo etali kondima. Kondima eza force ya chrétien. Moto azondima nzambe oyo tozomona ye te. Amonaki ye te. Apense kaka alobi on a dépensé peu mingi. Na kebisika pe ebele na zuna na solution te. Mais lokola ba yebisinga sangwa tata oyo. Lokola ba yebisinga ke moto azobikisa. Alléluia. Abi na otala ndenge na za indisposé te. Na kotala te onyo social eki. Mais na otala pe full te. Mais nga problème nanga amona nga na miso te. Asimba nga pete. Ayoka nga pete. Mais soki kaka na simbi ata songela mbana ye. Oh. Nalingi yo pe koma na kondima lopo ya mwana mwasi oyo. Abi soki kaka na simbi ka songela mba. Nde na osani. Na bika. Eloko ebikisa mwana mwasi oyo ezela mba Yesu te. Oh, amen amen. Eloko ebikisa mwana mwasi oyo eza kondima na ye ntango wana ngo liboso nzambe. Na nzela ya kondima nde esalaki ke azwa bikamwa na bomoi na ye. Alléluia. Gloire à Dieu. Tolingi tokumisa nzambe. Tolingi toleka na kokumisa nzambe mpe koyembela ye. Ndenge nayebisa bana nzambe eboye te. Okoki koya na kati église betapu nyonso ezoleka soki oza connecté na Saint-Esprit. Nzambe wana kosalela bikamwa. Parce que bato moko na kati ya prison bazalaki mibale Paul na Silas bazalaki ya kokangama bachaine basingekangaki bango. Mais eloko mosusu ekamusanga balobi Paul na Silas na kati ya prison make ya kokangama bazala nini bakumisa nzambe. Oh, alléluia. Ata bakangi maboko ata bakangi makolo me batikeli nga munoko. Est-ce que vous comprenez nga malamu te? Alobi maboko bakangi makolo bakangi batie na porte basurveillant basoda bafane minduki na bango. Meloko mwa bakokanga yango te eza munoko mpona kumisa na yango nzambe.
Amen. Batembele banda kowele la kozalo kumu. Mais basuka nanzela. Mais Yesu awelela na lokumu te. Lelo afandi na bisika bileki likolo. Na loboko na mobali na tata. Afandi wana. Alléluia. Alléluia. Ah. Bon, na sepeli ndenge bayambi biso. La kanisa ki bagoti na mwante bomoko po to bina mukeme likambo ezate. Toleki po tango ezate. Bon, to esika na kofa. To telemi po na ko présenter mosali na Nzambe. Omoni bisiko to ye ezali na mosali na Nzambe oya kamba yango. Amen. Ah. Toko présenter Ogomona. Mais avant de présenter la lingakina loba makamomoko est très important. Mosali na Nzambe oyo toko présenter bino kombo na ye Eric. Alléluia. Kombo na ye Eric Libebe. Amen. Oyo azo kamba biso awa. Yoka, to sala mwa nuance moko po bato ba comprendre te. Tozo présenter ye po aza motambusi awa. Mais mutu oyo aza likolo na ye eza Yesu Kristo. Betela Yesu Kristo maboko. Tozo présenter ye po amemi punda na nkolo. Omoni po Yesu akota na Jérusalem. Akota ki likolo ya punda. Maputa oyo batu batandaki, mutu anyataki yango, to eloko oyo anyataki yango, ezalaki nini? Punda. Yesu te mutu anyataki ba maputa wana. Yango biso tozo présenter mosali na Nzambe, oyo amemi Yesu na kati na ye. Mosali na Nzambe oyo akobondela po na biso, oyo akosakola po na biso. Amen. Oli komona ye, hein? Ah, mosali na Nzambe atelemi apepi kaka apepi betela Yesu Kristo maboko betela Yesu Kristo maboko betela Yesu Kristo maboko betela Yesu Kristo maboko betela ye maboko betela ye maboko betela ye maboko na milolo amen amen. Motambusi na biso awa azali marié, aza célibataire te. Azali marié, papa ya bana ebele. Amen.
Webika biso ba pasteur tolinga obota bane belé po na kokokisa makomi. Papa bane belé moi si na ye to ye bien malam maman na biso o to benga ke mère de mère maman Levine libebe adape kat na biso amen. Mais ye afandi to komona ye mukolo mususu amen. Bon tolingi to loba boye mosali na Nzambe o tomoni awa peut-être batu bakokanisa abandi kaka ministère awa te banda abanda ministère lelo ezali kokokisa ba 10 ans 10e année na kati ya ministère na Nzambe awuti kaka na boyete to abimi ndenge ba serviteur ebele bazobima mais ye awuti penza na église munene église oyo afepa ko Nzambe malamu alléluia oyebi kuna biso touti kuna blague ezalaka te surtout ntango biso tobandaki kosambela babandaki kofunga bato mabondeli kofunga wana ezali kokanga mabondeli na lelo namoni ba communauté ebele bato ebele bazonéglige yango fo kokangaka mabondeli mpo ete bato bazwa somo kobanga Nzambe alléluia ok toleki wana azali fruit moko ya hasard te awuti quelque part asaleli Nzambe azali kokoba na kosala lelo tobengi oyo campagne oyebi bato ebele bakanisaka so campagne eza nini campagne ezali kobengisa bato alléluia tosangana esika moko tobondela amen mpo namoni ndeko moko ayaki nafandi kuna azotala ye ndeko yango azotala abi campagne couleur nango naomona yango te eza campagne bisika bato babengisami basangana babondela alléluia et puis mosali na Nzambe yoka témoignage nazoyebisa yo landanga bien mosali na Nzambe oyo abandi lelo te masolo ya campagne oyo kutu namoni na bacampagne oyo ya sala oyo ezomona lokola campagne ya moke alléluia abandi bamakambo ya campagne oyo kala asali campagne ya monene na kinkole na biso ka awa campagne oyo ezalaki bikamwa bato ebele babikaki na kati ya campagne oyo nazoba bana makambo mpo na nini mpo na yo oyeba punda amen punda oyo amemi Kristo Yesu mosala nini oyo azali kosala mosala na Nzambe omoni aza na relation na Nzambe asololaka na Nzambe aza na confiance na Nzambe alléluia yango nazoyebisa yo makambo wana toza na ntina ya konetola ye te po ete ye akoka te kopusana pembeni ya Yesu Kristo aza likolo na ye amen biso otombola Yesu mais lokola Yesu ye amemi ye mpe tokotelemisa ye lelo toza na confiance na ye toyebi ndenge azali kotambola yango nazali korapele mwa moke oyo esengo te yoka makambo nini elekaki na kampani esalamaki awa na kinkole mama moko aye na kati ya milulu yoka yo mtoza kidiba yoka nayebisa yo mama wana aye na kati ya milulu na kati ndete ya koyanga na boye ndeko na ye azalaki awa te ndeko na ye wana autaki kosala accident ya munene nayebi te soki mpe ndeko yango azwi occasion ya koya mpe awa kombo na ye papa prince batutaki ye omoni ntango bazobongisa nzela na biso oyo ntango bazobongisa nzela na biso boulevard na biso oyo liboso ya CNPP batutaka papa moko wana crâne mutu epanzanaka bakrane ya kati ezomonana lokola ezalaki pembeni na CNPP bakimi na ye mbangu bamemi ye na CNPP badokter mpe lokola bamesana na makambo yango bayebi bayekoli makambo yango ntango batali ye balobi mais boye na mutu oyo toyebi ke dans 3 ou 4 heures du temps azokufa
Niveau tapé ba moni batali ba bon ça va. Ba ndi ko benga na déjà ko signalaka. Ba mbonga ba cercueil ndenge zalaka. Ba corbillard. Alléluia. Ba zwin de ko wana ba tie kuna. Tant eleki mwa muke akoti na koma. Ndeko banda ko zela akufa. Ndeko banda ko zela ye akata mutema. Mais bande kona ye lokola bayeba naki na mosali na Nzambe bayaki awa. Alléluia. Ekoki na yo oyeba na basali na Nzambe. Ba vrai serviteur de Dieu yeba na bango. Mais soki yo batali répertoire na yo ya pareil na yo omona o ba wera ba guitariste ba wera ba nani ba tonda na kati ya pareil na yo. Mais et c'est moi maman na poete ba yeba naki pe bazalaki na numéro mosali na Nzambe. Amen. Numéro magique te. Numéro ka ya téléphone. Amen. Tant ba ye mosali na Nzambe ayebisi bango. Oh, bozana ndeko kuna na hôpital. Oh, tozana ndeko na hôpital. Maman kutali bon. Toti nazolo baka tika na loba. Po ndenge ba lobeli tokomi lobela amen te si toyoki kuna akufi. Mosali na Nzambe lokola azalaka na onction ya kotindika kondima wana ayebisi bango bobanga te tozobondela awa soki ka tolobi amen bino bokoyoka makambo ekosalama. Alléluia. Landa bien azalaki na kati koyanga na te ndenge ozali azalaki libanda c'est que oza na chance ndenge oza na kati awa. Alléluia. Okokutana na makambo ya minene soki ka oza na kondima ndenge papa na biso pasteur lisasa utaye koloba awa yo komona Nzambe ndenge obikisa yo. Mutu azalaki musika na scène pepe tant basali prière balobi kaka amen et salamaki automatiquement ndenge bat na lopoto babenga yango télépathie. Tant bazo kata prière bat misu bani ko témoigner maman na kuna azui coup de fil babengi tant bazo ya ba téléphone ayeba kaka eza bazo yebisa yeke ndeko akufi. Po yebe banda kobenga ba miso apoto batinda bambongo ya ba cercueil na bambongo ya o basala na makambo na yo yebi. Ayoka ke ndeko wana tango to banda ko bondela awa kuna na hôpital ayoki lokola courant ekoteli na nzoto. Na bisika zalaki na salle babenga ngo nini? Non, salle d'urgence te. Azalaki na comment? Babenga ngo kombo moko boye. Comment nini? Ah, soins intensifs. Ah, comment na banda ko luka yango wana. Kuna ayoki courant ekoteli ye mbala moko na babiloko bachaki ye avuzi yango alambuki na mbeto afandi atelemi ayebisi ba docteur bobibisanga na biki namona Nzambe boye te. Oh, alléluia. Namona Nzambe boye te bandeko. Docteur azotala mutu mais azolinga banda kotia bapandeta kima po ebi ba docteur bakutana makambo ebele ba docteur wana soko zandeli vi na bango bakutana na makambo ebele makambo se bangisa bango ti lelo docteur oyo amona makambo wana ti lelo alukaka mosali na Nzambe. Alléluia. Po makambo wana ekoki kosalama jamais. Crâne ya mutu epasuka makila etamboli na badikosi omoni dikosi ka oyo soki touche makila okozala lisusu te. Toba keno na poto, mais kolongolo awa na poto, faut pas même na avion médical. Mais ndeko wana abika na libonde ni sur place te. Oh, tokolo ba ke mosala na Nzambe rika koma na mwa babiloko moka bwakela kiye. Mais musika kuna, kaka kombo na Yesu Kristo ndeke ko bikisa ye kuna. Amen. Ndeko wana ti lelo azali kombo na ye Papa Prince. Azotonga ndako etage moko awa. Ozomona, alléluia. Akomi na kimia, azotonga ndako etage. Mais zokande epakweli loboko mosala na Nzambe mutu ekende ko simba ebisika zalaki. Nali kolobake wana ezalaki Papa Prince. Amen. Lelo ndengo ye wana oye na likambu. Mosala na Nzambe tozotelemisa ye kala mingi te. Eloko bikisaki Papa Prince ezalaki bakondima bandeko ne bazalaki awa. Soki yo kozala na kondima okozonga pamba te. Amen. Tolobika na bata maladi te. Ndenge tofandi boye biso nyonso awa na kate tonga tozana makambo.
obima na likambo na yo te. Lelo l'église de komi lokola fulu bato bazosambela me babongaka te bapambolamaka te. Mais lelo na miracle oyo bakobondela awa, miracle ya élévation ya misolo meme kota na bapoche na biso. Alléluia. Toko kobanda koyanga na boye te ne toyanga na boye. Po toza na nzambe oyo aza na nguya. Yoka ba témoignage. Yoka témoignage moko na wayebisa yo ya suka okomona bikamwa nango. 1. Na kaka na kinkole wana ba miracle ça ma kebele bato ba diabète ba bika bato ba AVC bato ba misu ba yaka na ba nzete ba telema ba kenda misuku ba boya kotatola esengweleki muto aboye kotatola oyebiso mukatambola ngata tamboli ya. Alléluia. Bozo bengen bozo awa ya kotatola ya bimeli nzelo esengwa kotambola azokendeka ya ka kotatola bitera tambola nanu ya kanza kotambola ngwe bosila zokande oyo Yesu abikisaka esila ngate etika la ya libela. Ah, toleki asala su campagne musu na ntsele. Na campagne wana ntsele pe lisusu batu babika ebele matato le ezali. Lokola temps ezali te tokoki koloba yango nyonso te. Mais soki olingi oyoka matato li ngai ne na bomba ka matato li wana. Ngam na sala ka ba sélection ya matato li. Tozaka na vendredi, ndenge toa vendredi lelo. Tozaka na ba vendredi moko miracle to bondela ka awa. Tant que bon de la cas, bataille à témoignage dans la mingi. Ba pasteur ba ko telemisanga na bandi ko témoigner. Pour nazana ba matatoli epelé. Ce qui na lobi na ebisa yango on a comment, c'est le cas déjà 128. Alléluia. O ezana pareil et l'équipe est epelé. Matatoli ya batangu ya ba Yesu te, batangu ya ba janté, matatoli ka ya tangu na biso. Et puis, il y a pasteur Moussa Nanzambe Eric, Nakati Wanape, Eza Ebele. Amen. L'état de l'Imoussousou. Dans le ministère d'Ambapé Siye, campagne Moke Salamaka Nampasa, où Ezalaka, et puis ça va vertige. Amen. Ezalaka na Mwana Moko Asekwaka. Mwana Yaser Nabiso Melita. Na Ebde Soka Zalia. Azate. Mais na ba témoignage todo sala ego to komona kaka ta mutu moko komona na awa. Po te batebele ba bika na lotomo ya mosali na Nzambe. Nzambe a utiliser kai na zoebisa yo. Amen. Amen. Mais soko otala na misu nde to komona ngote oba ego bimena kote nini. Mais nzoka ne soka telemi o cheko ndima o taliete o yoki maloba oyo so zo bisakati na ye okozwa lobiko. Loba amen. Ezali na guérison moko esalamaka ya mwana na biso moko Bénédicte. Ya zali awa. La moni mama atomboli musapi. Telema na mama. Telema na mama. Mama donc makambo nazo beza solo hein. Fanda na merci. Soki koto ngana oloba bien te yo meki na wewe ko micro o sembola ngo bien. Donc, moi, na biso oyo akufaki. Batamboli na ye na l'église de noir. Na l'église ya ba bleu, ya ba jaune. Na ba docteur o baza mikuse minene milai. Na l'église oyo ba tamabu minene wana. Moi na biso oyo asili abika kite. Maman na kosi? Akomaki déjà kobimisa solo ya ebembe. Elonge kambusanga Mosali na Nzambe tanga abondelaki mwana oyo abondelaki mabondela milai te. Ezalaka mabondela mikuse. Et puis mutu ye mo tanga abondela pona ye azo mekanita cha tembe. Abi nazo kende bisika msuba osa tanga bakir dam bazo makambe bele ye atene ka maboko et puis alobine makasi te. Pour Mosali na Nzambe loba makasi te. Abi ka malembe amen. Mais tango akei ndeko oyo abikaka. Mama Zawana aza témoin ayebi makamuni o Nzamba salaki. Donc bisika oye Nzamba sali o grâce okwea na bisika malamu. Ke ndenge oye soko bimini na likambu na yo makutadi ngaitali ngaite wana biongo na Kikongo makutadi etali yo moko. Mais yo obima awa na lobiko.
namonde tozo rêver nana ndimika à côté à mana lobiko tchamu sabeli kolo ah ya solo namoni bato bazolanda nga pepa non amen amen OK tokiti loboko pe tokende noki namona komi kolia temps eza na mutaliboma moko comme on a alpha azalaki mutaliboma tufe mutaliboma oyo d'ailleurs tant mutaliboma oyo abikaki eningisaki RDC oyo même na ba RFI balobelaki makambo oyo alléluia lokola biso totalaka mingi ba novelas totalaka mingi ba théâtre ya bamoyombe soki 5 tolandaka makambo te balobelaka makambo oyo na RFI pourtant mosala nzamba bondeli ndeko oyo abiki na liboma makambo esalamaka ya minene amen bongo problème na yo ngako na regretter pone boye na bata maladi te hein falo yokela bandeko na biso bazobela mawa oya na bango baya kozwa lobiko satana kangi bato ebele mais nzoka nde basali na nzambe baza kotolo amen OK nzambe asalaki bandeko wana moto aliboma wana abikaki ti lelo azali lokola nga alandelaka batémoignage na filaka yango nayoka ye kutu ndeko oyo azwi mwasi moko ya bien kitoko kala mingi tazobala me mawa ezali mpo azotika nzambe akomi mwa moke lokolo moko libanda soki obikisami kotika nzambe te kangama na nzambe alleluya mai oyo liziba oyo ezopesa yo mai ya komela bakendaka koniata te koma potopoto mpo okozanga mai ya komela témoignage na ngai ya suka yango oyo eza témoignage ekamwisaka ngai moko témoignage oyo bisika ebele ntango nazoteya nazolobaka yango tozalaki na ebembe moko mosali na nzambe tokomaki ekomaki ba heure elekaki ba 0 heure tozokende esika ebembe ezalaki omoni na bakote ya banini kote ya mpasa kuna totala na groupe boye carburant eza te carburant ekomi kokende kosila bayebisi pasteur ndenge eza boye groupe oyo ndenge eza boye ezokata kala mingi te tobanda kose prépare tokobetaka maboko mpe mwana abendana tolala na biso mpo groupe kuna carburant eza te bapasteur lokola bazalaka na bolingo mingi babi te bozwa mbongo bokende kosomba carburant babi papa pasteur olingi na biso na mbongo ya carburant boya kozwa biso kuna tokatana mpo bakulu na baere wana so bazwi yo na mbongo mpe bakati yango mpo bazala na kanda makasi na baere wana donc ekomaki équation epai ya basali na nzambe nzoka nde mosali